Bonjour Bandeko, soyez les bienvenus à la chaîne Maman Lydie. Bandeko Sika. Vous êtes welcome. Le lot est une recette ya Mikila na dongo na sukali na longoli mitu na longoli na suka nango na sukoli tozana Mikila na biso tozana dongo na biso tozana ba goût et ba légumes na salela tozana mungwa na salela na tomate fraîche na kati de jeza misato na kati tozana huile ya mwana tozana muscade tozana ndembe tozana matungulu eza na kati demi ya rouge demi matungulu normal tozana oyo yomona na oyo eza ail oyo eza tangawizi tozana de pilipili eza na pipi so lia pipi mais na cha pipi boye mibale boye ça la pimbo différent yango tosala recette monsieur lelo. Hello everyone, welcome back to my channel. Today I have here, you can see here, cow tail. I got okra. You can see here. Already clean. Take the head and then the head off and then everything clean. My okra. Also I have here vegetable seasoning, tomatoes. Is it 3 tomatoes already chopped? I got here 2 chili, red and yellow. I got here ginger, garlic, onion, red onion, normal onion, rough, and I got spring onion. I got ground nut. I got here oil. That's it. Simple is nice. Let's start. Bandeko yango na présenter biloko na gai. Hello. Simple mais kitoko. To banda. Noya. Na tegwa ba légumes. Chemuki. Na attention ki koki na koki. Teka ndambo. Chemuki. Na ti onions. Ready for. I put vegetable seasoning. Na ti ndambo. Na ti ail, garlic, tangawizi, ginger. Na ti ndambo ya ndembe. Mususu na la sauce. Na ti pe ndambo matungulu, mususu na la sauce. Spring onion, matungulu, onion. Na ti muscade ya muscade, demi luta café ya muscade na ti. Nutmeg, half teaspoon. On a tiens na moto awa après na okanga ngo. Tiens na moto na okanga ngo ngo ya ko na zona après. Bandeko sikoyo na sa sauce nanga Mikila nanga de elembi. Asa netu. Ça tu dis mais tomate, bois moussé validé. Dans ma tofuki, Mikila nanga, na la kifite na chakite mai za iboyi mitene za makasi. Na chema na la chakite na bachana mungu hapo. Bua ne kokati na mungu wa mtie.
nani vile za mlaiki za vile za mwa mkuse donc yango wana tena mwa la sauce wala bagua le légumes kala kimba bwana cha kala kizana cha sasa beli ya ticket to kabona uzonga. I leave that to cook and then I'll come back later. Donc au moins ils sont en bas là. Na bakse ki mo mai mukie. Na banda ya caméra, je déjà mon laite. On ngai na ba mai mo mukie. Bo mo na ngoke nit mafuta zate. Uma ndeza nit mafuta zate po mikila déjà déjà na huile nango. Yana chiki mafuta mukie pour bloco mafuta pe mingi ya bien te pour la santé. Yana chika huile mnacheka huile mukie pour na sala sauce oyo. Po boyi mikila ndezi abisa mafuta na ye. Basi mai mukie na otika etoka mwa mukie bongo na ko mélanger ngo na dongo po mona ni la sala. Mikila ya abisa mafuta na ye. So les autres mafuta belé bloco za mafuta mbele. Yao moni mona hange ngele mukie kwa cheki. Mafuta le kamina bloco mabe na santé pe bomondeza bomone mikila ala huile na mage moto bomone le huile za azala dana huile moso moja huile nango kotongo sa sauce tsu huile belé tango sango na ozali belé ni quand donc e kota na mwana ya on che huile qui est dans sa sauce mama donc Vana sinsona no che dongo na o che dongo na yo lungoli dongo no che no sa dongo mbimba ba recette ba dongo eza ba sorte belé on a kata donc eza belé ce qu'on a tika oyo tomate na oyo etoka 5 minutes avant na 5 on a nina na mikila na I'll leave that to cook 5 minutes and then after that I'll mix it together. Après 5 minutes, après 5 minutes, on va mélanger. Lera lina la mbango mikimba boye. Mélange. C'est mai. C'est mai ya mo no tsika mo to kana ngo. Bono kuzongela bino put water and I'll leave that to cook or be back on my pilipili nanga mibale. Ndeko yango tuzongia bomoni bloqué beli kuna nge beli pour la présentation beli bandeko bloqué na biso yango ebeli bomoni ebeli badodo na ngana sala oyo ya mibimba bomoni ebimi mibimba meza ya kolemba donc pilipili pe bimba moko na bien comme bimba pour bana ba kolia to fina na sani ya bosoda da ngali na fina na sani ngaso na na fina na sani bana pona bana yango yo bana dongo yango yo recette za kitoko bomeka osepela eza vraiment kitoko boni kitoko mikila na dongo Oliana Simon
Guys, you can see my recipe done. So delicious. You can try my recipe if you like, and you can share to everyone. Thank you. Yango bandeko. Kitoko makasi. Merci, abonnez-vous à la chaîne Maman vous a décidé. Vous partagez, moi bah like et ça va bien. Merci. Bye.